Attention, debout, en place, repos. Zip, garde à vous. Et vous, pour les saluts, salut. Bungi, andi tusu kwa tata fumo longo, fumo ni bu. Na kombo ya tata mwana pe molimo sante papa zaline sengo ya komona bino ye moto invita ki bino boya kopesa ye maboko pona botongi mize pe biloko bozo pesa ekoma na nkamba Yerusalemu ya sika papa zaline sengo na bino makasi bana Kinshasa pe bayenyonso bazo tinda kopesa ye maboko po mize sila. Yango alobaki mokolo mwa yengete akozala na biso kino misala ya mize kokoma na suka po ya mbalo yekoleka te mize sila te sila te papa zali plus que déterminé ndenge alobaki bakale nyonso elongwe o nyonso azosenga bino bana na ye bozo pesa toko bakosala malamu po na nzambe tozwa mapamboli. Oh, baye ya lobby boyebi, programme se to tanga ki pe na réunion, poto ganye tango to bonga mato pesa nzambe na biso mbote. Papa Simon Kimbangu Kyangani, oye! Oh yeah! Papa Simon Kimbangu Kyangani, oye! Nzambe molimo santo bana basengo kwa kotele mato pesa yombote. Music. Pepa pese pela na yo. Merci. Toyokana Ngizme Oye. Sika Tobongi Sama Boko. Tobongi Sama Boko. Tope Sanzambe Molimo Santu. Mbote Sengope ya Lokumu. Na Kombo Misatu ya Bule. O Kombo ya Tata. Ya Mwana. Molimo Santu. Yawe bana balingi koyoka mongongo na yo.
Kimbangis Moye. Kimbangis Moye. Kimbangis Moye. Kamboye. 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 Kinshasa oye. Kinshasa oye. Kinshasa oye. Na kombo ya tata mwana pe tata muri monsanto. Denge tuzo koloba tango nyoso misala ezali kotambola. Tovandi na Kinshasa pona kotala likambo munene tozana ngo. Kuna tobadi sanza ya février, mars kaka mtetikali ya mobimbano. Pona bongo, tosala msala yoko mwana na esi samakamu nyos tuza nango. Pona bakaro, karo yoko mwana nankamba babato mususu ya nane hotel mana point noir. Oui, ça qui n'a matadi presque écouté. Relaxe que ma cambozo qui n'est pas. Pour la plafond, bango puis bazo qui n'est pas. Pour la vitre, zo qui n'est pas bon. Bisou a après tout l'embatté, ma cambozima, ma ma cambozus. Kaminiope ezo kene otika biloko. Tumani ke lingomba pe totika suba kaminio mingi te ya minene. Mi bale mususu ya ndenge ya trobos ezana mai. Poyo koma na matari, matari kamba ya na Kinshasa. Tumani ke mituka wane kusaya sabi na bafetu ezo koya. Tope sabi ya tope sate. Kinshasa oye. Na mwini na bana mike balingi kochika la te bazo ya kaka. Ah. Bazo ya na bisu vye ya wakono. Bajinioro oye. Bozali bi bozali te. Boza na mbongo. Félicitations alors. Ata ba mikolo baza ko ba junior ba kende ko mola musika. C'est bien, volonté, tout le monde en haut, mais ça la paix au salama, et l'Ike Zali. Pour tout le monde, la télé est pour ça, mais je suis un peu plus de temps. Je suis un peu tata moi, la paix, tata moi, mon sang. Amen. Amen. Maboko, mabeta, mama kasi. Thank you.
to fongoli porte to kei. Porte fongo makate. Mardi ambiance est à la makasi, hein? Mardi. Bumbu matete lemba, ça va. Ala matete. Tobandi. Tala kotoyo. Na kombo ya tata mwana pe molimo santu. $100 tikolo. C'est ça, papa voilà. Michel. Ah. Rabandundo, yeah. $150. Ah. Papa Michel. Kasi lemba lobinga inne. Lemba sita. Nana ndi magete grand bandu no mutako badana $150. Qui a cru? Boke neko pese ba pue koki na yete pona nini? Bumbu $100. Oye longi ya papa nzuzi. Ite ha? Lemba $100. Ah, matete libungu tuluto kiti na $50. Plus côté mystique. Protocole orienté. Lemba $50. Bumbu $50. $50. Siko mwana 100 yo mokolo 50 tata. Siko entre mwana na yo nani kimangiste. Félicitations. Yasolo tata. Bon, un dix secondes, et bébé le panabango, Tokiti, $20, Tilikolo. On s'en kiambanga, 200 000 francs congolais. L'okola $100. Félicitations, maman. Kimangizmoye. Kokam, Kimangizmoye. Batonyonso na mokili ba yebeke molonga liya anje principal kongola meso. Batindie kotinda. Grand bandundu $20. Kasi oya simbaki anje principal na lokola kulumuniye. Oh nzambe. Ye wana. Mama. Pasteur Kambonga, Kamia Kalfonsine, Nazali Pasteur Communal Yabumbu. Et c'est mon anglais, j'allais pas embattre chaque mardi les papas Zobenga. Naya na bandimi le bosona yé. Otope sa yé ma boko na koto mamizé. Yamono moniba na bumbu ba yé, ba tondi samine sengo yakomona yawe, pe yakokabela yawe ne sengo koto zwa di pamboni. Pambate décision de zara bisona bumbu, faut miser si là. Le 6 avril, l'inauguration est salama, poésie est sengo na biso. Message na zo pesa da bandeko, oza la kimbagiste, oza la no kimbagiste, kota makambo. Zala na courage ya kokabela un kana yo ekene na musala mise onza mbatanga yo un jour pamba te eze loko nano emonana na kati na mokibite zambala liboso yango zo senga moto nyonso kota makamoyo soko tikali sima ojangi ni pamba position ya bumbu na match ya lelo biso bumbu apola kati boye bibi yake bumbu asante te yango biso to zaide likete lelo to zo gagner pote
intérêt ça y biso. Merci. Ndenge tozolo basoki moto azane loko to mbongo yaka poko sisa nyonso yango yo. Lemba 3,840,500 francs. Betela ye maboko. Félicitations en tout cas. Matete 4,312,000 francs congolais. Betela ye maboko. Bumbouville 6,608,000 francs congolais. Mwetu Yesu Kristo, Yesu la kwanza miwa seditu, ye untuwa dia mwanda venela, bika wa wakalanga yetu tukawa kwa yele mfuse, mwane mwanda venela. Amen. Luenda kia mbote? Amen.